bazala ki yebele ba militant ya Union Nationale Congolaise oyo ba manifesté na mokolo ya vendredi 24 juillet 2020 na ville ya Kinshasa. Na bilamba ya prison centrale, chemise bleue, na manche ya jaune, et les mots ya ko soutenir pe ko compatir na président na bango. Na kolanda ba militant ya UNC, bazali ko réclamer libération ya président national ya parti na bango Vital Kamerhe, oyo akangami na prison centrale ya Makala, po na peine ya 20 ans de servitude pénale principale, na sima ya kozala condamné au premier degré. Pe basengi procès équitable na second degré. Boyoka mwana mboka Claude Mulamba, président ya Caucus Lomami, na micro ya magazine Océan News. Bazui bande ko oyo ba utangi ko condamné. Ba tomboli tomboli bango, ba placer bango bisika ko kende. C'est là où nous disons il y a de l'acharnement sima ya président na biso. Président avec tout le respect na ndenge to solo na kingai na yo. Yango oyo président nangai na lakisi yo ke bolingo ezali pa na yo. Tosali oyo boto lakisa yo bisiko zali yo moko ke libanda bato bazali ebelo bazali kosambela mpo na yo mpo baza pre bapeti makolo mpona kolakisa soutien na bolingo na bango epai na yo. Ika piko tokokoba na baaction sur terrain tokokoba na kosambela dans l'espoir ete justice ekosalema na ndenge elongobani mpe okobima libanda tokoyamba yo tokokoba kosala mosala mpona ba militant ya parti cher ya mwana mboka Vital Kamerhe balobi ete président na bango azali innocent pe ba solliciter implication ya mokambi mboka Félix Antoine Tshisekedi pona libération ya mokonzi na bango. Esengi liboye ba ete marche oyo esalami na mokolo ya ouverture ya procès en appel ya mokonzi Vital Kamerhe.